Yelanga elamba. Elamba nini alata ya molayi azwa yango. Yelanga elamba molayi par Rachel. Toza na ye awa mama na menace awa na ye biso na bandeko na ye mpo tokende komi problème. Menace toza impoli. Boye na papier oyo eza na kombo. Yagola c'est toi. Mon nom c'est Liliane. Ata bango kuna so bango na kiti baojivre te biso da tozonga soki okenda bindo kasi okende mokoni tozwa azwa elamba bakobwaka yango likolo bakobwaka yango likolo awa. Sois image bien. Sois image bien. Sois image très bien. Ah, kata. Yem katindi. Ta téléphone okuna. Ta téléphone. Azui ba image. Sois ba image bien. Kanga téléphone wana. Bon, on va filmer biso pourquoi? Faut nous filmer pourquoi? Te, na tuni yo. On filmer na téléphone wana pona nini? Ya gola ex na yo, tokuta kaka mbala moko parce que eza sujet oyo atuteli yo babordure te, oyo oyebi nzoto na ye malamu, oyo azala na mwana na yo, nzembi na yo, personnalité na yo nano totiango na mobati, parce que eza makambo eye na media po ye mpe afingeli yo papa, papa ya biso kobengi atekaka babrike batirana nyonso pour ne pas naloba basotis bainsanité oyo alobaki, oyo afingi lisusu maman Bellevue bainsanité. Tala garçon moko ebongo ate garçon moko asala ne lèvre yango osala ne mpe na chaîne moko ya kitoko ya monene na moko oyo awe ana amona boye petula misolo oyebi yango, tendresse ayebi yango, Carmel Odia, la fille ya papa, je te salue. Carmel oyo ayebi mpe relation yango et après tokozwa compromis ya bien te. Non, on doit coucher ensemble. Pondu nabi bana maître bana comprendre oyo fana kuka lona lambale natikisa natiko soki na indusi na récupérer la petite, travailler, tosali route ensemble, tosali route ensemble, tokomi na station ya coin ya Kimbuta, topeya mapa mapa wana tona bango epi mapa tona maka ya pistola na tutya babere tosala na mutu na lebo nzela ye nakomi na 11 eselo nga na bana na 11 industriel nakita nakota na misi te tosala bala na do okomisa misi pale par rapport ya bakala ah mai muka oka misi moko ndenge dogo natutaki deja tomarche tiki shinga mpe bai mpona moye kota kotaki mwa mama bakami azali kogela bitenga basio nasala yango te, ekotala ndenge ayusa te nga basio nasala yango te, tokende mbala moko di tiele soki nabi eza lokimia oteka te tiele soki biloko etoke ba tina likolo ye atali boye ah mokisinga ngo ye na ogaita kolia baninga bato ati na ogaita kolia papa makambo etali aya na plateau nde wana mwa mbeto nde wana ndenge scénario bafanya nini mandataire mpe eza mpe na tosali ya fini kumamba salite aza très impoli maladie mama na bino pena donc éducation ya mama na bino yango ozala tosali ya tosali atikala soko na badiolo azalaki vagence te so na bino nayaki vagence na mokosa mpe nayaki nde namoni na fille abordenga nga mpe nateleki nga mpe noko na aborde la fille toke mpe na lebo siko nazongisa ye vagence. Pourquoi? Parce que raisonner ke fille oyo azalaka na bilobela fona so nasala erreur opa erreur so na filmaka ye elinga osala makambo te, mais siko naboya kofilme. Pourquoi? Parce que lelo oyo nakofilme nasali réputation na ye bongo lobi so nalingi amba parce que amba ozala confiance nanga ozala moto fo esalaka biso, c'est compris. Donc garder personnalité biso na bavoice oyo nalaki bavoice na telefone nanga biso ekunga ntolela ntolela molingo ye ya mokolo boye na age mpona age kobuka ata mokolo. Oza na baride, awa na mwana mokolo, wana mwana 23 ans. Eza bandoka te. Azela noya. Azela noya. Obele soki mwana abengi oyo abela te. Nga papa na biso te mwana foya azala baki bakisi kala na oyo mafi mafi. Ozwi 50 dollars tokati tosomba bakisi na personne Flore Makinisa mwana. Makinisa aza wana. Tosomba bakisi na corps Makinisa. Te mo je te salue ba grâce te bazala wana ba ba récit baza bazala wana ba Kovo d'or bazala wana ba Carmen Kole ba mona obeta ba Moura à l'époque bazala wana tozala ensemble ba Jimele kale Limbondo bosana kati oh azali feeling so masana na bona na bon marché masana Jimele kale yakola falo da mwa bayakola ndenge bafomona ndenge olakeli liwa te olakeli mabe te nzambe oyo tosambelaka moni yagola na kimito moni nasalaka bokanga ozwa video bokanga na kimito moni yagola asalaka eloko moko ekombela yagola bakosatana mais yagola motema mabe yagola abosani basiso abosani kogangaganga yagola obosani bilengi obosani nyonso tandoki na energie tu napesa yo ozwi oke plus loin ozwi zemi olongo na circulation bazwaka zemi ko boye sele moko ekolo nyonso sobe biso te eza na zemi te Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Mbote na baye banso bazwi libaku ya kolanda biso, etuluku ya bato nyonso baotala biso. Matondo mingi, tokotaka na etandelo na bino, tobetaka ekuke te, me boyambaka biso na bomesano nyonso. Est avec Samy Graham, la Cléopâtre de la presse congolaise. L'actualité ebenga biso tosala toujours obe analyse. Matondo mingi na tata Nzakoba aobomba biso kolala kolamuka eyi obe ngolu na ye. Na nsima ya bilili nazali na Dajura Dajus, Papa Minga ainsi que Gos Dikambala. En tout cas, bo s'abonner massivement na ba chaîne na biso nyonso ya famille Libota, famille Libota, famille Libota, famille Libota 3 fois. Shalom, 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 focus à notre patrimoine, maman Bellevue Kandi, à notre valeur. Et je dis souvent, on vient à la télé pour défendre nos valeurs. Si tu es anti-valeur, on ne viendra même pas à la télé pour te défendre. Et maman Bellevue a sa valeur. Maman Kioma, Kioma. Tokotisa film na biso torniol et tokoti déjà na film na biso avocat et kota déjà lelo na 16h kuka na lobaka aboya kotala analyse to émission ya Samy Graham kima na lombango nyonso na Bellevue TV tala nanu film après oyo kotala émission eza manière moko ya kosoutenir maman Bellevue famille libota de partout ailleurs là où vous êtes tolingaka bino vraiment tosoutenir maman Bellevue mpe na baprière parce que mopepe oyo ekoma okende vraiment mabe so tolandi yango mpe na ndenge ya molili ekende déjà mabe. Là je salue déjà ya Willy Musheni 00243 code ya mboka code mondial mese na rara moko moto ayebi mpasi ya mozangi ya Willy Musheni depuis quelque part je vous salue en tout cas. Et pourquoi pas aussi Olivier Somatila na kati ya Mindoko na Namibie nabosani te mwana kopa de source sur maître Christian Basansi esanga nazala na bazwa nanga akosambela nga kitoko maître Terence Bukoyi Kalombo docteur Dieu merci Bokolo papa na prince Arthur esombele lelo Zaire esika lelo mpenza Zaire esika tomoni biso moko na etando oke ndenge makambo yango ezokende lelo naza na teka maestro. Bafingeli ye papa, balobi papa na ye asalaka babrike, babi makambo nyonso oyo ayaka koloba tongatonga, asala boye, asala boye. Yango ye moko lokola ayebi nzoto ya Yabola bien, aza ex na ye, aye kolela mwana na ye oyo Yabola alongola zemi. Bofolelanga bacaméra po lelo vraiment bapesa bakiti. Famille Bota 316, car président est nommé Faustin Soukarata aimé le théâtre et qu'il a donné sa fille Bellevue Kandi la patronne. Enfin, le théâtre congolais et africain soit sauvé. Donc, le logo Bellevue Kandi a sauvé le théâtre congolais et africain et puis la petite famille Bota Paris, famille Bota Londres, famille Bota États-Unis, famille Bota Mokili Mobimba, je vous aime énormément. Donc, n'oublie pas les 11 mars, c'est mon anniversaire. Donc, vos souhaits, vos messages, vos cadeaux, vos appels me fera énormément plaisir. Donc, on est là. Toujours focus, silence. Donc, mabondeli ebele ebele toujours mpona bokasi toujours ya Nzambe fi na bokasi mwana biso Bellevue Kandi la patronne, parce que ye aza patrimoine. Ya tomona Bellevue Kandi, tomona roi Congo, tomona barichesse tout na kati ya Congo. Bellevue aza coltan, manganèse, cuivre, diamant, forêt équatoriale, parc ya Virunga. Bellevue aza fleuve du Congo. À l'époque ya Mobutu, Mobutu etikaka biso na 9 couche ya mbisi. Lelo oyo na tokomi na époque ya Fatshi, tokomata na 185 couche poso bateau de pêche ye na mboko na biso dans les bons, dans les bons. Donc Bellevue Kandi aza richesse ya mboka. Donc eloko esala bango mpasi sa aokoma nde moto bafilm eza éducatif, ozo comprendre directement où suis-je, que fais-je, qui suis-je, baza wana, bazalaki baosala nini. Donc Bellevue ayela biso bainnovation na théâtre. Donc lelo oyo komona kwa Silas aokoma film, aye kokoma te parce que yebaka nakomela ye. Lelo aleki na télévision, yebi ke azwi mwa temps ya koyeba kokoma. Donc ayebaka te, asasa bana, sasa bana. Omoni epesi bango keto oya na télévision po bainsulte Bellevue, bainsulte bacommunicateur ya Bellevue, bainsulte motu oyo azalaka pembe na Bellevue. Biso toza wana te. Oki silence, totala toujours bafilm na biso. Donc akotala théâtre, akotala émission teka yana koconsulte d'abord Bellevue Télévision. Bafilm ya kitoko eza wana déjà. Donc avocat déjà, yango déjà mare akomi lobi, ezalaki teaser déjà. Tomoni présentation ya baartiste na biso, tomoni ndenge mare aprésente. Donc omoni mare ya na innovation moko afa filme kota premier épisode ifuna teaser, apesi présentation ya baartiste. Omonake mare aya na bainnovation. Tomoni toujours na kati ya théâtre, tomoni mama na biso mama Kalunga, tomoni bandeko to oyo bazwaka kitoko na Bela Télévision. Donc félicitations, coup de chapeau na bandeko to bazopesa mosala kitoko na Bela Télévision. Mituna eza yo, baréponse. Voilà, teka maestro Superfi, mwana bamama. Mituna ezali ya ngai na je ya Kazanga aussi, mwana suka famille Ngota, pourquoi pas aussi ya Babine. Babi tosala kaka toujours mosala mopepe oyo, vent oyo eza ya kindoki, eza ya mvutiment, parce que so totali yango na spiritualité, eza mpe na ndenge mosusu oyo botingami mwana bato, botingami, botingami, botingami. Elelo ya bola ex na yo, tokuta kaka mbala moko parce que eza sujet oyo atuteli yo babordure, oyo oyebi nzoto na ye malamu, oyo azala na mwana na yo, nzembi na yo, personnalité na yo nano totiango na mobati, parce que eza makambo ye na media po ye mpe afingeli yo papa, papa na biso tobengi atekaka babrike, batirana nyonso pour ne pas naloba basotise, bainsanité oyo alobaki, oyo afingi lisusu maman Bellevue, bainsanité. Voilà, merci beaucoup d'abord. On a fait stressé, hein? Stressé, c'est pas du quoi. Eh, Bénédé! Donc, on est là. Merci d'abord la famille Boto, on est partout dans le monde entier. Avec tout le respect que je vous dois, la bande de tous les qui ont touché moi mitema ya bamama, parce que j'aime pas koétaler bafille ya bamama to kodéstabiliser mwana mwasi, parce que aza être moko faible. Moi, je suis un homme, je resterai toujours un homme, peu importe comment bazokoma badouble double bahomosexuel te, bahomosexuel na balesbienne na babisexuel na batusala nde bango bakoma. Mais na kotouche mwa mokie bamama, bamama bolimbisanga, ndebiki naza mwana bino, naza mwana bino, nabotama na mwana bino. Respect na bino d'abord yakola. Bolingo mona ebanda na nde? Merci beaucoup. Eloko mosusu tokoyaka na télévision te po toetalaka bavie ya bato, mais cette fois-ci je dois étaler maintenant rencontre yanga na la fille. Soki cameraman biso ensemble atiela biso nano elakisa biso image moko boye, toza ensemble à l'époque. Batendresse Ipinga baza wana, bamiss Lolo baza wana, bayakola baza wana na ba. Fani Kataleya bazala wana wana toyaki na Kimbuta bomona na Kimbuta. C'est fait image wana na Kimbuta mpena esala biso tozala na Kimbuta tokomela tosala video par rapport à ke tozalaki na matanga ya Miss Lolo oyo akufelaka ndeko na ye. À l'époque on était ensemble, nga à l'époque nazalaki mpo mama nanga Ishoko. Papa des problèmes kotonga ezala moko kotonga kotonga te nga na partageaka nga kotongo te nga kopartage yo nde kitoko mpe na le bon so na tongo na tongo bien mais so na partage na partage yo mpena nazwi yo na etale yo. Donc c'est un peu ça. Donc là mamoni ke relation ya nga na fille ebanda wana. So comprendre atala garçon moko boye bombo ate garçon moko asalaka ne lèvre yango osalaka ne mpe na chaîne moko ya kitoko ya monene na moko oyo awe ala amona boye petula mame akolimbisa ngai na kotouche na bike. Je suis responsable, j'ai aussi ba relation na ngai, mais etouche bino te vraiment parce que eza histoire oyo il faut na relate yango po bato ba comprendre la façon dont la fille aza mythomane, c'est un mythomane. Donc tobanda relation wana, tobanda relation wana na matanga ya Miss Lolo ke cimetière. So omona bapondo eza wana video wana bapondo nga na limite ye papa na limite pale ya kapikapi na sunani na toa na ndako esila te ndako etage ya likolo soko espace mo etikala bapesaka ye po aza pesa ye wana. Et après bana relation namoni fille otalama deja nga na noko napede te lokola babarisi napede te lokola badekare na noko na namoni mwa mwasi ozo kobeta azofolenga na ye na lebo nzela pembe bonga bana bakunanga bandeko mwindu bolipisanga bakunanga banzela ya pembe mpe monde mpe ezo évolue tokoma kokota partout ya mwindu ya pembe tolekaka mwa pembe ba tatouage na lebo mpe ezaka noko mpona ya oh bande de lesbiennes. Moi, je dis bande de lesbiennes, mais je ne savais pas. Bande de lesbiennes, cabane de lesbiennes. Mais bon. Tendresse Miss Lolo. Tendresse lesbienne, Miss Lolo lesbienne, encore la lesbienne. Pourquoi le voir? Ah, bande de lesbiennes, on est bon. Moi, je dis noko, on a fait. On a abonné la fille. Bah, kosol. Mama yake kota. Hizo histoire jipo na kila mabele nanga. Kwa na njiwa, negrani. Bana na kimbuta mabele nanga. Onamona bango nde efongama na miso nanga chez le président. Napesi patron ya chez le président babutu. Voilà. Allez bon, miso lolo oyebi makambo ti. Miso lolo oyebi yango, Tendresse ayebi yango. Carmel Odia, la fille ya papa, je te salue. Carmel Odia ayebi mpe relation yango. Et après, tokozwa compromis ya bien te. Non, on doit bouger ensemble. Pondu nabia bana maître bana comprendre ofana kuka lona lambale natikisa natika osuku na indusi mpe na récupérer la petite travailler tosali route ensemble, tosali route ensemble tokomi na station oyo ya coin ya Kimbuta topeya mapa mapa wana tona bango epi mapa tona maka ya pistola na tutya babere tosala na mutu na lebo nzela ye nakomi na 11 eselo nga na bana na 11 vérité industrielle nakita nakota makisi te tosala bala na do okomisa nzibale par rapport ya bakala ah mai muka oka mbisi moko ndenge dogo natutaki deja bakofort tomarche tikisinga mpe baye ono moyo kota kotaki mwa mama bakapi azali kogera bitenga basio nasala yango te okotala ndenge ayindusa te nga basio nasala yango te tokende mbala moko di tile soki nabia oteka te tile soki biloko etoke ba tina likolo ye natali boye makisinga ngo ena ngaita kuda nga batwati na ngaita kuda papa makambo etali ala plateau ne wana mwa mbeto ne wana ndenge scénario bafai nini mandataire mpe eza mpe na lebo mandataire température ya journée na nini atena tia mwa ena bwaka otie moko eza te par rapport na scénario kuna okita te po mare ba oza omona atiaka ya leo ya babiye mpe kote tosala te tosali ya fille oyo mama asali te aza 13e produit maladie te mama na bino pena donc éducation ya mama na bino yango ozala. Tosali tosali, atikala soko na baliole. Atikala soko na baliole. Entre temps, nazalaki na pas relation, mais tozalaki na kimasa na biso na motu moko boye songolo, pardon ne pas citer son nom, na respect na ye, na eparle na ngai boye, bato makambo te. Mais siko etika ye oyo te te, gérer ngai tout ça là, so osali bafacture, oke ese nayebi ete oke bakese na koetale yo, tout ça là. Otyaka nanu nanu aloba boye, mwa bacapture eza, mwa message eza wana, kobendabenda kosumi otyaka tyaka po fi akodimine ngai, takodimine bebita, kodimine bapere na ngai. Après tobandi quoi? Premier jour, deuxième jour, otindelaka finga Mamisa. Voilà, Mamisa Tchakola, Mamisa balaki libala moko, Mamisa otobala. Mais Nzambe alimbisanga mpona contribue na lembo na masumu so ezalaki te, parce que ezalaki bolingo. Batindelaka muta poto 150 $. Est ce que oyeba non? 150 $. Jansi Mabanda, je te salue, mon frère Jansi Mabanda, témoin oculaire. Batindeli 150 $, bapesi po finga Mamisa na mobali ya Mamisa. Ngai nayebi setaki papa nayebi te biloko oyo ozala teka fo ya mama na biso, bon, ya makope aya mama nini likonda onayebi banuta desa ofinga Herman, ofinga ba Herman à l'époque, ofinga bandeko bele à l'époque. Ah, c'est bon, pas de non ya mama nayaki vagence te. So na bi nayaki vagence ya mokosa mpe nayaki nde namona fille abordenga nga mpe nateleki nga mpe noko na aborde la fille, tokembe na lebo. Siko nazongisa ye vagence. Pourquoi? Parce que raisonner ke fille oyo azalaka na bilobela fona so nasala erreur opa erreur, so na filmaka ye elinga osala makambo te. Mais siko naboya kofilme. Pourquoi? Parce que lelo oyo nakofilme, nasali réputation na ye. Bongo lobi biso nalingi amba, parce que amba ozala confiance nanga, ozala moto fo esalaka biso, c'est compris. Donc on a gardé personnalité biso na ba voice, natina ba voice à l'époque, ba petit amoza petit na ba voice, na ba voice oyo nalaki, ba voice na telefone nanga biso ebunga. Ndolela ndolela molingo ye ya mokolo boye na age, mpona age kobuka ata mokolo oza na baride awa na mwana mokolo wana, mwana 23 ans eza baluka te. Azela noya, azela noya, zokokola na ye malema. Tosali émission, sisi émission, appel ekoti obile su mwana abelaki oyo abela te. Nga papa na biso te, mwana foya azala baki bakisi alala oyo mafi bafinga, ozwi 50 $, tokati tosomba bakisi na mpe ya sonami Flore Makinisa, mwana Makinisa aza wana, tosomba bakisi na coiffe Makinisa ifanda ye asi bakisi aki na mbongo oyo bafinga. Entre na ye mpe azalaki na mwa le contrat bapesaki ya salaire. Tobanda kwiti wana wana, deuxième fois tobandi siko kwiti, moto apenga simisi na 100 $. Nayebi o nga mpe nalingaka boye na boyo simisa mbongo. Quand on connaît pas l'adversaire, il faut truquer les matchs. Quand on truque les matchs, il faut bien le faire, c'est compris. Un bon maître qui se respecte qui n'a pas tout à 600 $ dans les banques. Voilà, 600 $, na 600 $, na gérer 100 $ dans les banques. Grâce te mo, je te salue. Bagrâce te bazala wana, baresi baza bazala wana, bakovo d'or bazala wana, bacarmen poli bamona obeta bamour à l'époque bazala wana. Tozala ensemble na Fleur Makinis, ensemble ngai nani grâce te bobisinga ayebisi Carmen Goda ngai alinga fille wana, tafinga fort po bato tout réputation ebeba. Babenga ngai, Carmen Goda abenga moto abisinga fille wana, nga abenga grâce te mona bisi mona mai eloko moto anzela nga na ojire sokomama betali tsala sefina na mama na obeta pembe nanu mpona beta pembe lelo. Grâce te mokoma moto, grâce te moyebi Carmen Goda aza vivante, ayebi grâce te aza vivante, ayebi bana bela petite gel mpe dans l'époque nakoma shiko tokomina ba 23h30, peut-être fana naumela nabeta show na hotel, nalibela ala hotel mpona kanga déjà esika konga moshenga moya kota ya te po obetoki epa na ye babufe eza te. Natonga na matongo oza biro oyo te, tolala na matongo na koya bosho nini entre couloir na couloir na nini na ville stade. Nayi to te, nayi to eza nanga moboye. Na ngambo soki toke wana ta lelo nakobeta tour mpona kosala investigation eka eka na lokola archive ekozala po ezali liboso batumba bato babete ekozala ntango tolala mpe ngai toyebi après nake na futi nakende mp mp plein nakende hotel moza na kandakanda plein kende na futi daito elo moza bakuti bandevu balakisi elo mo badobo mo mungu ya zekete no mwa bandungu ya kosalika ba des problèmes essentiels masolo esala nini esalama bana futi masolo oya na ba dessert croisé pesi déjà programme na pela jeto na bapesa poche nazalaki makambo na makambo odia ye tobandobwaka tobandobwaka koko asali place abiki po abete biso boke koko nasombela sigre osombela koko sigre mpo ozalaki mobali ya ndeko ya koko osombela babaresi masanga mpona oyebiki baresi à l'époque conseil tonosola dans l'époque parce que toyiki wana babanda basomba masanga basomba basemeki masanga bagrace tembo ntaka soki okosala mbongo osusi kopale pako oza mpe na dekati asomba masanga wana tobwaka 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 topile kobwaka ba deze tolongwa tolongwa na selemuna tolongwa mungu abeta sambola ezobakini to bamona obeta soki mungu aza aza wana kobanda mpe na plateau aololo me baka bandoki bango bango to bakoma baka babino tonitambola ti toni marché malembe tina hotel bamare bolimisaka pardon esenga mpona loba likambo oyo ezaka mpasi papa na biso afini motengepali ba hotel dans les bons azwa makambo na ye mpe azwa ba 600 dans les bons dans les oyebi 600 azwa 600 600 dans les bons akenda mpe dans les bons azwa mpe dans les bons ata normal toazaki nzele kwiti so eza te totumbaka azali totumba azali po kwiti ezala masolo ebimi na ntongo nango boye atikala makambo akenda boye palpa lisusu akuta na ndeko moko ya mwasi na batrace ebiki ndeko mwasi mpe ngani tosololaka abi aseketeka akobeta bino moto moto kai neti montre nani mokoti ko masanga awa te yango mona ezo evite mama moto wana eza baarchive moto eleki okopesa te toza na bolingo wana osona oye na ndako na yo so na moi eloko esepesi nga nozongo etake maître plein comme namona toko na leko kitoko kitoko mokolo bo saa bolingo tasiko odiki osala kotaka na miati koso ezali namoni makambo batangi mpe kombo na yo bamanke mpe respect na oso eza te kotaka na makambo osala kota limbisa tobongisaka ok moto ozalaki ya sala donc nga nasala toyei na barelation na biso na ndenge na biso masa na ngai ya mwasi petite sœur na ngai togéraka na lebon sa omona na flando omoto na moto na Donc ye nde abeta Sarah Mosinzo. Ayiba Sarah montre, ayiba Sarah perruque, ayiba Sarah thermos, ayiba Sarah persona makufa. Nazoyebisa yo bamane, nazoyebisa yo. Otika makambo nyonso okoma okoma. Te nabombaki yango mpo na nozela ye ya lisusu atanga kombo. Comprendre? Atanga kombo na ngai. Omona eteka yo. Mas bolimbisa mpo na terme. Ah, mataku, tale, tale. Bon, mataku wana azwa mbata mpe na lebo. Tela rouge. Oyo azobakela yango tale. Ozofinga motu oyo ayebi yo. Nayebi tatouage nyonso yango awa kombo koma koma baba. Mpo naza ata concentre motu. Nayebi ya batune nanga. Nayebi batatuage nyonso awa. Nayebi poto oza awa poto wa girafe. Nayebi yango epesaka mposa kobanga me akolakisa liboso nga napesi defi aya na plateau atombolela maboye so boyi na ye te atomboli awa atomboli atomboli fili wana nga nasala ye mpe na nga nayebi so wana tayi te wana tayi bien te wana plat wana makolo bien te mais nanga tano wana mo gero te kolata ba basket nini batalon te batalon te kolata ba culotte mwa trop te makolo na yo eza mwa justement situation par rapport ya bancarte mais eza te tala mwa bamami tosala mais nazotuna koma okamwa oleki na plateau oye nde moto afolaki yo yo mpe alinga yakola te yakola alinganga miss lolo te mo nga alinga yakola te miss lolo azalaki parraine. Miso na baza na bacapture na bavoice tendresse na baza na brazza eyindi aposala toya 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 pena malema na obeti lisolo ke mama Aisha okoko na pesi bango na poser man kaso na pesi bango na soya siko nga moko le na boya na obeti lisolo. Et après komi nga na Sarah, moi contraire, komi na makasi komosala ba analyse kitoko kitoko dalebo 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 dalebo. Tala kozala mythomane, moto ayiba Sarah Cheri, est-ce que teka mpe azonami chinois ya Cheri oyebaka moto babele solo moto to oyebi ke ayiba Sarah Cheri eza chinois nanga didinosa nga na Chera Sarah Cheri nakomi Sarah na monétisation bia tobebani to na Sarah na ndenge na biso na relation na nga na ye bakobebana me tosi mwa distance yakende matala ekesa bakopo na ye nga natikala na ki lebo nomuto osala makambo na yo. Moto osala makambo chaîne, moto ayiba chaîne na Sarah koyiba, c'est trop dit. Tono gérer chaîne na Sarah ezalaki chinois chinois, tosala tripotage. Sarah aza aza envie akokoa na plateau obeta masolo oyo esala sikoyo yakola mpasi. Pourquoi la moto nga na Sarah kole serré oyo soki ayi na posa na eteka kozala bien privé na ye oyo yakola nga na papa na biso ma biso moninga papa fini mopeti mpe kona atina na mokili mpona yo yo ozalaki kaka kote lesi na tali mpe esprit na yo kote lesi na tali esprit na yo masanga chibeleka limbondo masanga ti azali fili musa masanga na bon marché masanga chibeleka ti afandi na plateau beta mama Aisha okoko mama Aisha okoko aza na quartier batuna ye tozala conférence okangisa teka mpo na nini oyo ayibinga montre. Bon, apart montre osona eza nini? Oh non non, président Armand Kasongo na pesi pa patron na akabele ba pesa ndola. Ye ni chikwa ko ti chiko chipamba so chiko. Batile sa ndola. Te mama moto to pona biso makambo oyo wana tekala ndeko na ngai. Mama Aisha yoka so version claire. Oyo kenda bana global n'importe quoi. Neti wana à l'époque ngana lobela mama Belvide. À l'époque kutu ngana nabela à part ya ba théâtre na ndenge atango ngo nazaka tango wana bela. C'est mythomane. Et puis nini na obeti lisolo nga na nono na famille pota na nini omoi ke c'est mythomane. Mwana mwasi wana Jova alimbisa ye mais Nzambe alimbisi te. Tona bi Jova alimbisi, c'est trop dire parce que azoko insulte na mutu aconstruit evi na ye mobimba na nkombo ya Belinda Kandi Bellevie. Okofinga na Belinda Kandi Kandi oyo ya famille Kandi etali yango ata Belinda lelo ata Belvi ofini mpe eloko eza éducation ya zoba ya mama na ye na zoba tata na ye. So Mika Malunzi ozomatisa mama ya Gola na miniature oyo akufa ya kisengi oyo kisengi kobokoboto mona éducation mona kisengi mona ye éducation mona ye mona bamama bolimbisanga kuma afini mama na biso mobeti. Donc bomata mama na miniature na sera lwambo makele na wendo personnellement MC Marisi sikobota mwana kitoko terasi bafuma yesu mwana mare ayi kosala mosala mpe kitoko. Ozo comprendre e papa teka de mwana biso bamoto mpe sozali mwana asala mosala kitoko opesa mopere. Ozo comprendre na télé réalité boke na chaîne boko molema omona mama biso mpa biso atya mama biso nakokoma mama biso mama biso mama biso ateka pete olinga mpe yako sur ce la fille abandi koaccéléré ngai botala bamessage yango wana abandi koaccéléré ngai moni yo tala so ye te omona ngai problème moko eza nini. Nakomi message moko boye na statut nataka moto akomi oboyanga jure certaine de ma mère bacapture eza wana bozwa bozwa makambo ya bio capture yango wana bozwa soko mo oboyanga na seki mamunokokanga yo pene naokima ye kaka naolinga te tokende po déjà motema nanga mpe ekende na kote. Et après accélération accélé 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 nadiembela ye nadiembela ye nayebi ke na à l'époque elaki Aisha Okoko na Herman Kaso soki osimbi bango nga na ye babi te seke mpona dimine garçon oyo nakende sikoyo Aisha Okoko akende obeta makambo oyo boye oyo ezanga motu na makolo. Moni oza neti nga na ne atanga mwa mama Aisha Vrai chéri. Otika Biso makambo aloba mère na nga. Makambo aloba Aisha Okoko na makambo aloba Herman. Esasa bana. Moni nayebisa Aisha Okoko mère na ngai napesa natie kombo na ye po kombo ekoti. Mère na ngai le jour aoyoka makambo oyo yayebi nda mosusu oyo ngai ezali peut-être ngai na ndako ya mère na nga nazalaki na laisser aller ora ora pesi bafote chanti napesi bafote mama na biso mama pesi bafote nazalaki na laisser aller bino boyebi à l'époque mwana ntango na mère na ngai nabeta nef aise vandi na nga navandi awa mère alinganga fort so nde alinganga nga na décevoir ye mpo nga na longo na chaîne oyo déception na nga mpana mpo na longo na chaîne ndenge kaka bango okendele olobi te mpa na nga alofutaka soki naza bachroniqueur balika na chaîne na awe nga na nofutaka kitoko soki nafutaka mafuta bango ba deux trois mois pour ne pas tokende so bandeko mosusu balongaka mpona nga mafuta bate trois mois nazalaki bagara ya boyebi na bagara so mare na baestime ebele na barespect ebele mpona mare wana soki okota mare na ngai okota mare na ngai bayobenga ngai a conférence mare na ngai président na ngai naye petit sero nakimaka mama beta nazotoka nazotoka naomona ndenge naoka kanda mika malunzi bokabelanga promotion yako namoni natoki mwa ndako tokopona ayebisa yo nakima nakenda tiki mpoko je te jure sur la tête de ma mère nakendaki mpoko naolela abeta makambo wana ebisa yo so bamere nanga bayokaka nga te na président herman ayokaka nga te nga na nga nake prison c'est mythomane ce fille là ndoki ntango nayebisa ye ah mama sangai nani caresse kanda ayebi ye yo kata na yo soba nini na yo ekota na nzoto na yo te otense de kaka nakendaki mpoko na vandaki mai ya kimpoko mai ya basango naolela nalinga naza orphelin nana nga te oyo na juge moko boye to nani moko aoyo asambelaka kuna rien père na biso na ye mpe problème te on accepte mais pe comme tu comprends mais père na nga tia yaka ozwa retard nga na nde na prison wana ozwa na bana mai naolela abi mc mama na biso mpe asona mpe na biso d'ailleurs mais yakola falo te mama biso mais yakola ndenge afomona mpe na biso nakolakeli liwa te olakeli mabe te mais nzambe oyo tosambelaka moni yakola na kimito moni nasalaka bokanga tozwa video bokanga na kimito moni yakola asalaka eloko moko ekomela yakola bakosatana eloko moko ekomela yakola bakosatana nzambe azalaka juste nzambe aza injuste te ozo comprendre nalala boye na mama ya kipoko naolinga oyo bayebi kipoko bayebi baya basango bayebi naosaka na mai mai oyo moto asokola yango mai oyo nzambe asala yango esalama mpo moto asokola mpo moto amela yakola asokolaka mai oyo teka asokolaka mai oyo mso daya osokola mai oyo nzambe yo kosala mai oyo so mai oyo natombola mai naolinga zala bolingo napesi yango te moto ya importance napesi yango te la fille wana azwaka ntango kozonga naolela na mai tata bapele kota banimero nayamba te concentration kaka na limba naliki mpokoto noya na herman kasongo herman kasongo yo nde bakotosali ko réflexion ya bana banoko mabe mama na ngai yokoko place ozali maloba balobi soki innocence na ngai ezali eyeba souvent alalaka te sara belanga oza président na palais tokutana na nji na nji mozonga bakutana te po internet kuna bakola tio na bastati oui montre tout comme ça mais ekola motema mabe ekola bosali basiso obosani kogangaganga ekola obosani bilengi obosani nyonso tondoki na energie tu napesa yo ozwi oke plus loin ozwi zemi olongo na circulation bazwaka zemi ko boye zemi moko ekola na soso biso te ezaka na zemi en quelque sorte oui nayebisa yo yakola moto olela devant nasala boye. Tolela nga na ye. Abi te mwana mère. Abengi masa na nga pena. Abi mwana mère. Esimba. Soki aza moto mwana afongola saki na ye. Akosa mbongo na kabela nga mafuta hotel na ye te. Jova alaka te na butu wana. Esete mère. Na ndenge mabe te. Okende te. Tofanda te na yo. Namelaka bakastel nanga mpo na stress. Jova alaka te. Appel ya Herman ekoti. Conférence maboko. Président na mère na ngai la patronne. Mama champion na ba champion mama na batako. Mama na mama na mama. Ese na mère ba champion na ba champion. Yama na beki. Limonu conférence suka. Mama na bele oza vrai, ya veri. Mama na ngai aisha kupaza vie. Ete limonu da kinota liboso. Limonu da banda liboso. Mais limonu ya bike, teka maître plein. Masa na ngai conférence ekende ezonga. Nayebisaka président Herman Kazumu, président. Tosali 5 ensemble. Premier bout okei mpe kosala mobutu opérationnel okuta mboka 5 mbiki na potier bamasa na ngai oke poto ye ovanda na biso natikala obenga mpo oya natikala oloba oya ata kindoki yango nga teka pede yoka yoka notoke nono teka pede nayebi sikoyo motu lokola ya gola ke moninga bozalaka pede tala kutu migra asala nga gestion atika na ndeko nanga 200 dollars est ce que nga kipede bato mosusu basala ngo neuf ya des gens mosusu bapede mama ya discrétion oza vie na bakola neti nga nake yebisa ya kola nde nayebi ekola ndenge ozala koba ekola oza demo nga na vivre na limenge na etenge soki bamere na babenga mpona tengama ezosola mopanzi mpona lingi te boyo enregistre na bandeko no boyenda bango akendaka plus loin enregistre na bandeko akoye na bango imagine to toro bete grâce te mo se méfie na yakola tala soki nga te nga obeta masolo mo nga wana ozali ndenge ya yango oyo ekola omasi ano kukwaka siko atia atie nini audio po eyokana atinda siko bana nga po te o bashi fu bashi boye oteka te teka te te nazokangela te noko na yo okangela c'est posé mama audio za wana posa mama boye C'est compris? Pas conférence, c'était Et après cela, oyebisa kaka président Herman président Herman Kasson parce que c'est mon papa et puis maman na biso respect na ye mais si makambo to alobi oyo bino oyo alobi na bino sur elome eza ya solo so ezalaki ndenge ya peke boproposaki nga est ce que nga nde na mviaka bino nakolinga nakoboya nona réponse nango te atuni ye yakola problème nayo nateke eza nini Oh, abebisi kombo abebisi kombo no wapi parce que yawe luka défense natindela tendresse bibindi doli tendresse bibindi doli natindela bacapture wana bavoice wana wana aza na matali ana brazzaville akina mobali na brazzaville kuna nalobi nga nayebi bango nyonso tika ofinga finga oyo bafinga oza motuna babenga mobali na ye wana neti ya nanga wana okona babenga ngai mobali nde kuna teka tobenga ye tobenga ye batuna ya kola ya kola bino kolongina te mwa bata mokie mwa bata 12 ans eza na 27 ans oyo mina mwa bata 12 ans oh non osali réputation osaliri yo nde motu osali réputation na ye boposte na bastati bolivi donc eza mie place ya kokende funda yo na la police bakanga parce qu'il s'agit ya réputation eza ya diffamation parce que mokolo montre aza en vie eza montre na ye te mokolo montre azwi montre na ye sikoyo problème azali oyo nonga na porte la plainte okende na na posa arrêter plainte Herman Kasson atindi 150 dollars arrêter nayebisa président président otinda 150 dollars tala président po président nanga biso kambanga insécurité wana mon patron insécurité atindi bongo ata zwi bongo ale naloba tala président na ngai ayebisa ngai teka mbongo na otinda ngai na osaka yo mpe saka nasaka nasaka chaîne kapika pinga babengana ye babengana na chaîne kapika pinga balongoli ye place onovanda akomosasa bato omona bata adresse. Okomona ba tendresse. Kote soki lesbienne yango makasi. Baza ba lesbienne oh. Ba ba lesbienne. Bapengani bakapikapinga azwa mpena mama na dwa oyo. Star fiso tosangisela ye nga na sala bolingo. Oyo afiko alobi n'importe quoi. Baza mama na fiso ya mabe. Tala mwasi, mwana mwasi na mwana mobali. Basa prière mpena ya Nzambe. Balongoli na kapi kapi na balongoli na kapi kapi ngai akomi komanda bata kofi yebisa ye nini na zemi azwi na zemi na zemi alimwa na sele na zemi moyebe oloba te zemi yo okangisa ye ngai okangisaka akota kaso akenda kuna mobali ne mwa esoda nga na ye mwana avocat na ngai avocat na ngai mpe maître Jospin Bonzengo je te salue maître Jospin bito matongo parquet ya kalamu sikoyo natali be mwana mwasi oyo na parquet kalamu aza na problème na parquet quatrième midi ana problème familial ana problème na bandeko soki na mimi na matie kuna na bolingo oyo nazalaki nango mpe ye onyokama bacharge oyo ose charge nayebisa maître na ngai Jospin Bonzengo nayebi te maître kosala toke plus loin nayofuta mane bayofuta nanga mane baza frère na ngai père atindi grand frère na ngai na pasteur na ngai na pesi bakoyi pasteur bo bayofuta nanga mane yo moko mwasi okoki te omoni kaka mobali nanga teka ngai bakisele mo 10 dollar bakisanga 10 dollar na mane abakisela 10 dollar mpona nini nde sikoyo basoda na basinzanga papier na dédommage ye. Je vous jure sur la tête de ma mère, na dédommage 100 $. Place komona mama mabwi, napesa bango kaka 20 $. Ti lelo napesa te, bolamba bolia ata ngulu batiaka elo babi na dédommage ye mpo nini? Na champion seleki champion toleka champion moto Xavier champion azwi montre bi eteka wana video na eteka yagola ako janvier yako basiko tala tebana émission janvier asalaka so ekotaka ekoleka. Mais après cela, relation pas na soma fille te il y a des fois so ngai nde o soit décision na bi ah nalongo nanga na chaîne na chaîne na no travail nakomi nanga na bachaîne na biso ya bandeko na biso ya binga biloko oyo nakomi papa leki ya famille bo oyo namoni nde na place nazalaka siko oye du village natala na oto bofinga oyenda koto boye opiki na kambe ya journaliste nasali napesaka elenge au moins naoyoka mpasi na motema omona mosu bala otofinga moto kashiki se respecte nayo mana mère Aisha moko tosolaki tokwa mère nanga peu importe ba divergence mais tosola mpoza tona ba relation na biso ya bolamu oyo toza nango aza na bana ba estime ebele pateka na ba respect ebele pateka teka idem ozo comprendre kabona biso na lelo oke plus loin ovoyi na télévision pour dire que Belve atindaki teka enregistre atya alarme. Est ce que alarme baenregistre yango? Bolimbisa ngai, alarme baenregistre yango? Alarme eza bolamusa motu yango nete biso te deja kibitomane omaîtrise mamoko wana télévision te mpona kosa émission atya alarme. Belve atinda ye atya alarme baenregistre Aisha. Ah, oza ndoki ena nini? Fille, la fille, la fille ya na bato ebele boblessa na vie, surtout bacomédien na bacomédien. Ani Makwakala ofinga Sila, est ce que boko répondre po aza na matière na bino? Yo batuni yo question na plateau par un énergumène comme Gaël, ovoyi na plateau otanga komoni mpoza garçon moko boye makolo so alati lipapa boye lipapa eleki awa, ovoyi na plateau na kisengi ya mwana mwasi moko boye yakola. Napesi yo devoir, songa su na plateau ndenge olobeke osala deuxième émission mpo etale makambo mosusu, parce que y a des gens bacomprendre daki oza mythomane. Yaka na plateau pour la deuxième fois, otombola biso elamba ndenge liboso te, molobi eza sexu. Tombola elamba ndenge liboso no cameraman ozo filmer okimo. Nga nayoka yo pasi na damisona yo na kwiti. Puis le détour na damisona na kwiti, bosho ezalaki te. Puis kozalaki mpe na mwa lar na yo à l'époque mpe ozokabela nonga yo nga mwana damisona na yo. Azwaki yo pasha. Ozwanga oyo ezwanga pasha. Obonga na opesi na lobe nga napesi mokolo mona epesi moko. Yo fo bokola nga ko bokola. Yo fo bokola. Ozwanga pasha yo mutu na tinda ozwanga pasha. Yango na vie na nga nalinga na nasala bakope. Bango tuka ndenge moko. Na miss lolo. Toki. Ozo comprendre? Oye na télévision oke plus loin papa na biso teka asali yo nini est-ce que nga nafingi imbécile mama na yo te est-ce que nga nafingi imbécile ya tata na yo te oyo bakufa kala to bakufa kunda bango oyo omoni siko place qui impolitesse noza na éducation oyo ozo na famille na yo tu prends voix yango ye nango na télévision famille comment ezalaka comment eza liliane ya gona soki liliane ti tsumba soki ti mpwafwa soki ti mbindi soki ti nkunzi babengani na afrique du sud kuna babeta otonga si babomino na baboka ya minoko azalaki moteki drogue na afrique du sud abanda oteka drogue na afrique du sud ya gona anoteka drogue si babengana ye kuna ye kolobela tu eh, artiste monene ya mboka oyo azokoma moto ya affaire ekola alata babengana mpona kintu oyo akola c'est un démon si oh nabi eh mwana mwasi oboyi na plateau aloba lokuta lokola aloba verité mais drogite moto aboyi na plateau afinga eloko koma na tine eloko nakotanga kombo longo te mpona respect napesa na te ono kanda opesi nga mpe na kanda ya gola moni kaka nde ofingaki eh, mama belvi ya yo eza fataba yo fo balia yo na kwiti olobi obenga batere mosusu ano utilize outilize batere mosusu bien te mo français bien te na otini no capture noyera demer aza aleki yo ya golo aza mai mai tolokende osiko pembe ya golo aza na choke yo ya golo aza na éjaculation précoce yo mwana mwasi oza na éjaculation précoce eki ndoki te nabi mwana mwasi oza na éjaculation précoce eki ndoki te ofandika wakakisuwa wakakisuwa olika mnongwe ata fantasme soki fantasme yango yo mpe koleka eka bazo basimbuka boye apiapia na momoso na baboyi lokola likabo kosalaki nde na tio lokola munga ye na simbise mingi na simbise nini na ti na douche na choke yango na yango soki nde liboso banda wana j'en ai de trop Oh Philippe, papa Teka, petit bruit. Oh, oui, les parents de Lukendi, mon père était cultivateur qui n'écrit pas le travail. Ça ouvrait sa machine sur l'épaule. Il était dans la maison dès le lever du jour. Mon père est un bon cultivateur. Papa biso. Et là, nous évité, papa biso. Mais un bon cultivateur. Enfin, lelo kingakati ekoma kingakati biso tozali na mabele na plateau de bateke na betolo histoire papa biso tola na tola 80 hectares na monique bita bato bayebi mekao okoti andre eza soki andre eza kingakati oyebi nga otiki bita bita okoti boye papa biso na mabele kuna 80 hectares Debotika émission tata des heures s'il vous plaît. D'abord la ta garçon on va tika pour père na bango papa tika de mon Alphonse Kali. Abota ye kaka garçon moko d'aller bon d'aller bon courageux bagarreur aluka fille na ye afoyi ye kofinga père na biso yakola oza impoli ya yakola omanke eh, papa bokilo na yo ex papa bokilo na yo moto aboteli yo moto atika basiso oyebi siso oyeba siso moto apesa bilengi yakola nasimbi so mili ya wese wana ya kotela wana lokola nguba nazobabola lokola ngai ngai est ce que ekolo yo kozala respect na nga te soki oleka na televizio bofinga bellevue esi bobanga te bino tika za wana bobe mpoli ya bino bobe mpoli fort ofanda plateau bino papa na bango mobeti bwiki yango lebemba mama na okufa fwaseti bolimbisa mpona finga ye nani. Yo faut que tour oyo omoni na limete mpe soki nafunda bango kokosa 4 minutes. Tour oyo faut que na grande distance. Ya Liliane ya Gola ti poso ti bindi ti pungi. Ata komona ya bien yango wana po ke nafunda nga mpe po teka teka mambote teka superfi kombo na nga. Nde mayesu toza ba surnom mwana ba mama surnom oyo tangi komba teka komba papa ya biso. Teka yo imbécile no ya Gola. Antoka fort yako. Zela sikoyo deuxième na ozwa ba voice na yo oza na oza otala ti bosala complice na bino bosimba telefone nanga bo efase ba voice nanga na solo na yo bokanisa nga wana kuta wana yokotina bino yakola Sila main. Mais Yakola sache le très bien. Osoke mitema ya bato ebele. Tares Kanza, bafingi lo président na nani eh, Modero Totokani. Tares oyebi relation ya ngai na Yakola na asenga pardon kuna na limite. Tares ovanda na awa. Osala émission président Tares Kanza. Zela Doudou Subu. So ezalaki mama Bellevue ngo aleka na télévision ofinga Bellevue. Bafingeli yo Modero Totokani. Yaka na plateau vanda awa. Ya mayo yaya respect. Ata na ye lemba. Soki obetaka makofi vie ekobukana te to banoko. Nakobamba mpe babla. Bonga peda te. Mutu tuna ata na kombo afinga Bellevue. Bo asali ba sortie médiatique. Bafingeli bino président Modero Totokani. Modero Totokani. Bafingi bino ete. Bafingi ete. Banani Lulusu yo vanda awa tika mama TikTok tika vanda awa. Botika chéri Kobeto si bo défendre euh, Modero Totokani. Modero Totokani abimisi bato ebele. Abimisi bato artiste ebele. Bosa wapi? Moni pasteur de la foi alobaki eloko moko boye alire mango eke bato baoda ye. Moto ya liboso akufa fi ofinga bato ya insanité na te. Si oh nga nde na boye afingi père na biso afingi nga afingi Belfi Kandi sexe ya mère mama na biso mpe asona ah moto akangisa aza te moto akangisa aza te baza bafani na Belfi babandoki babafana na Belfi moni ya kola ana protection te aye kosambela te ana kindoki nde ya famille na bango aza ndoki so yakola na ye na banda operso fort bakapti boza nango wana botya boillustre botya baimage boni video omoni ngai ye nani carmel odia nati mpaka sa rouge boye tosisi émission mpo émission tobeti tuna bandal alesi biso dans les bons koya ngo bakobokola nga donc deuxième vidéo mika otya boni ngai carmel odia la fille ya papa et puis Liliane Yakola wana sikoyo tosaza bana Merci beaucoup Teka Maestro. En tout cas, tuluku ya bato bandaki kotala biso alobaka soki botali biso te seke mpe tokotalama te omoni oza vraiment likolo. Imagine ko batuna ekesa teka mpona telema Ah oui, kanda, hein. natiki na défaut Voilà, otiki na défaut. natiki na défaut batuni nga teka moyibi montre te nayibi montre te Kosala nde bolingo. tolitala epuis na sa Merci beaucoup Teka Maestro. En tout cas, moto akangisa moto aza te. Naobanga prison te. Moto akokangisa Naobanga parquet te. Yagola ozonga lisusu na limete place ofundanga. Ah. Place de charge eza olobaki ke na dédommage yo. Ozonga kuna. Ok, na dédommage na ko dédommage sima je dis ebemba mama nokuba baseli nga nafingo mpe nga masalite mpe naofingi kuna televizio nazona nafingo me na éducation nazwa nakofingo te me nayoki mpasi mai mai fi ya mai mai fi moto aza na éjaculation précoce nga nayebi éjaculation précoce eza mpona bali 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 mpona bali bali soki omona mozo na éjaculation précoce wana bambika imbécile énergumène ya kola et puis miss lolo Eh, tendresse bokende korépondre eh, ani makwakala kuna duru supu yango ofanda wa ye mayonnaise apresa te mayonnaise ofanda wa ofanda bino torépondre ya gola mama no nyama ya gola mbote ya te. kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na Micro Libre epai ya Jemima Ibele.